elukoyo na beti batuboni yaye ibaluki kontenga we kozo banga ye ataye mokwa yebite me uzo banga loba c'est ça la manifestation, c'est ça la manifestation. Mokili mobimba balobi mokili na posa ya makasi emoniseli ya bana zambe ke bana zambe ba monisama apati ya lelo meme la lisanga ya batu okomoni sama na ba kamarad na yo okomoni sama na kombo na Yesu Masia ba meka grand sœur grand frère et puis ba ya komeka yo ba monike moto etumbi bango kwebike ba ubanga ataboza makila moko mais exception ezalaka okoko simba batunyo so mengaite lobana za différent